Na nzela ya Bibilia, molongo ya malongi ezwami na Bibilia, ebongisami na Dr. Vernon McGee ya esika ya mosala to mpe minisitere Through the Bible, ebimisami na Transworld Radio mpe epesami na ndeko Babi Mwanda. Bolandi to mpe boyoki malamu na bino banso. Balingami kati na Nkolo, mbote. Sima ya bosukisi buku na biso ya Yeremia, tobandi sikawa buku ya sika. Na yango tosengi bolandi malamu mpai na bino banso. Tokomi na buku na biso ya Banzembo ya mawa, na mokapo ya yambo, molongo ya yambo kino 18. Nehemia, na ebandeli ya eleko ya 16. David Garrick, na 1717-1779, azalaki mwana ya Huguenite, moto ya mboka ya France oyo akendeki na mboka ya Grande-Bretagne. Azalaki moko ya basali masano ya maboke ya tango nioso. Azali koloba ete mokolo moko azalaki na nzela ya Londres, ayokaki bongo moteyi moko azalaki kosakola sango malamu na balabala. Tango apusanaki penepene na ye, sima ya koyoka boteyi oyo, mpinzoli ekitaki ye na miso. Mpe na lingomba wana, amoni koko moko ya mwasi alakisi mosapi na moteyi wana, mpe alobi boye, Ndeko, nayoki yo esika nioso, wuta tongo ya lelo na ngonga ya 7 heures, mpe nayoki yo ozali koteya mbala mitano, mpe tango nioso bazalaki kosokwama na pinzoli na yo. Mpo na nini ozali kolela? Kombo ya moteyi oyo ezalaki George Whitefield. Na 1714 kino 1770. Azalaki na miso ya kotala pembeni mpe ayebanaki mpo na mateya na ye ya kosimba motema, kasi na eleko oyo azalaki, bazalaki kobundisa ye na bato ya bomengo mpe bato ya ba eklezia oyo bazalaki kolakisa ete azali na ntina te. Dawidi Garrick alobi boye, Nayoka George Whitefield mpe namona bosolo ya maloba na ye. Na yango, afongolaki maboko na ye ya minene mpe alobi boye, Oh! Akokaki kobuka lingomba ya bato na maloba oyo ya moke. Ntango George Whitefield azalaki koloba, Oh! Bato bazalaki kokitisa mitu. Garrick abakisi boye, Nakopesa loboko ya kotonda na wolo soki nakoki koloba, Oh! Lokola George Whitefield, pamba te nakozala mosali masano ya maboke ya monene oyo mokili eyeba naino te. Tango mosusu, kasi bokeseni ezali ete George Whitefield azali na bosolo, azalaki mosali masano te oyo azali kozwa lolenge moko boye, azalaki koloba maloba oyo ezalaki kowuta na motema na ye. Mosakoli Yeremia azalaki mpe bongo. Ye nde akomi mokanda oyo ya moke oyo ebengami na nkombo ya Banzembo ya mawa to mpe Bilelo. Nkombo oyo elingi koloba nyonso. Ezali na bato ya mawa mpe ezali na baoyo bazali na mpasi na motema. Na kati ya bato oyo ezali na Yeremia, ndakisa lokola nkombo na ye epesa nkombo Jeremiade na Lifalanse. Nkombo ya Ebre ya buku ya Bilelo. Ezali nkombo ya yambo, nkombo moko oyo elakisi kokamwa ya mpasi mpe kolela oyo bakokaki kolimbola na ndenge nini to mawa. Na kati ya Septante, ebongoli ya Greke ya kala, buku oyo ebengami Banzembo ya kolela mpe na Vulgate, libongoli ya Latino, ezali Lamentatione, epai wapi nkombo ya Lifalanse ewuti. Ntoki oyo ezali na mawa moko ezanga suka, pamba te elakisi lilelo ya pasi ya elimo moko ebebi mpe na motema moko ya kobukana oyo ezali kolela likolo ya kobebisama ya Yeruzaleme. Kasi mosakoli Yeremia azalaki motema boboto lokola ya mama mpo na azalaki kolinga Nzambe na maloba na ye. Azali komilobela ye moko boye, Ntango nazalaki koyoka maloba oyo, nazalaki kondima yango. Ezalaki kopesa ngai esengo na motema, pamba te nazali moto na yo, Yawe, Nzambe ya nguya nyonso. Yeremia 15 molongo ya 16. Yeremia azalaki kaka mosakoli na Nkolo te, kasi alingaki mpe mboka na ye makasi. Kati na buku ya Banzembo ya mawa, tozali komona ete ye nde alingi solo-solo mboka na ye, alingi Nzambe koleka nyonso, mpe na yango alingi bato na ye mpo na Nzambe. Nzembo oyo esalemi na mitungisi mitano, moko mpo na mokapo moko na moko. Mitu ya likambo na yango ezali bokwei ya Yeruzaleme mpe bobebisi ya bato ya Nzambe epai ya Nabukodonozor, mokonzi ya Babilona. Makomi oyo ekomami na boyebi makasi esalamaki ntango mosusu na Yeremia nsima ya bozongi nsima na milulu oyo enyokolaki ye makasi. Na yango, akomaki banzembo ya mawa ntango azalaki na Ezipito, mwa moke yambo ya kokufa. Lokola banzembo, milelo oyo ezali mabondeli oyo euti na Molimo mpe ezali kotangisa biso ndenge ya kokamba minyoko. Na yango, Nzambe Azali koyamba makambo nyonso, mitungisi nyonso ya baoyo bazali kondimela ye, atako minyoko na bango ezali etumbu oyo basengeli kozwa, pamba te, lokola Yeremia azali koloba na buku oyo, ezali na motema malamu te nde Nkolo azali kokitisa mpe kopesa mawa na bato. Banzembo to mpe bilelo, mokapo ya misato, molongo ya 33. Yeremia azali kosepela kaka na kolela te, kasi azali kososola misisa ya mawa ya bato na ye, kondima mabe na yango mpe lolenge sembo ya etumbu ya Nzambe. Mawa oyo azali kotalisa ezali komonana lokola kokokisa ya masumu oyo ekomami na mibeko ya Mose soki tobuki yango. Yeremia azali kotia sete ete Yawe nde oyo amemi bapasi oyo atako alekeli na nzela ya bato ya Babilonia. Kondima na ye nde ezali kosalisa ye mpo na komata ngomba ya motungisi oyo. Yeremia azali na ntina ya kolikia na bozali ya Nzambe te, bolingo na ye, bolamu mpe moboko na ye mpe mawa na ye ezanga suka. Kasi lolenge mosakoli azali kosalela ezali mpasi makasi, mpe ba Elonga na ye ezwami mbala moko mpo na libela, pamba te azali kolela lisusu mpe komitungisa kaka nsima ya mawa. Banzembo ya mawa mokapo ya misato molongo ya 46. Yeremia asengeli kopesa botosi na makanisi na ye mpe kokanisa ntango nyonso ndenge Nzambe abikisaki bango kala. Banzembo ya mawa, mokapo ya misato molongo ya 52. Mpo na kozwa lisusu elikya, na banzembo ya mawa mokapo ya 3 molongo ya 59. Moto oyo azalaki na bomoto azali kolakisa biso ete ezali pete te kozwa lisungi. Kondima ezali kolongola minyoko te, kasi ezali kosalisa biso tokoka yango. Yeremia abongoli matanga minene ya mboka ekomaki losambo oyo ezali kokoma libongisi ya lobiko ya bozongi ya Isalaele. Elongo na Nzambe, balelaka kaka mpo na kolela te, kasi balelaka mpo na kotelema. Yeremia azali kokanisisa biso ete penepene na bileko 6, Yezu mpe alelaki na mawa mingi mpo na Yeruzaleme. Amitungisaki mpo na engumba esantu mpe asakolaki bokwei na yango. Kasi na nzela ya ekulusu, amemaki mpe lobiko mpo na bato nyonso. Tika ete bapasi na biso ebota mbuma lokola ya Yeremia na Yezu. Molongo ya tina makasi na buku ya Banzembo ya mawa ezali kolimbola tina ya bokwei ya Yeruzaleme. Na zali kotanga yango. Ya solo, Yawe alongi na ye. Pamba te ngai naboyaki kotosa mobeko na ye. Bino bato ya bikolo nyonso, boyoka, mpe botala bapasi na ngai. Bilenge na ngai ya basi na ya mibali bakei, bakomi baumbu ya banguna na ngai. Banzembo ya mawa, mokapo ya yambo, molongo ya 16. Tobandi mokapo ya yambo, molongo ya yambo kino 2, nabandi kotanga. Yeruzaleme etondaki na bato, sik'oyo etikali yango moko. Mboka ya lokumu na kati ya bikolo nyonso, sik'oyo ekomi lokola mwasi akufeli mobali. Mboka mokonzi na kati ya bamboka nyonso, sik'oyo ekomi lokola mowumbu. Butu mobimba ezali kolela-lela, mayi ya miso ezali kokita yango na matama. Na kati ya baoyo bazalaki kolinga yango, moko te azali kosilisa yango mawa. Baninga na yango nyonso basundoli yango, bakomi banguna na yango. Banzembo ya mawa, mokapo ya yambo, molongo ya yambo kino 2. Yeruzaleme ezali kolobama lokola moto. Ezali kotalisama lokola mwana mokonzi moko ya mwasi oyo abungisi mobali. Mpe mobola kino kosala misala ya pasi makasi. Azali ya kofanda, lolenge ya kotalisa kozanga molende mpe mawa. Asundolami na bato nyonso pamba te atako baninga na ye ya kala bakomi banguna na ye. Molongo ya 5 kino 9, nakobi. Banguna na yango balobi, Sik'oyo bakomi kofanda kimia, pamba te Yawe apesi yango etumbu mpo na ebele ya masumu na yango. Yeruzaleme esalaki mabe koleka, yango wana ekomi lokola eloko ya kobwaka. Baoyo nyonso bazalaki kokumisa yango bakomi komona yango pamba, mpo ekomi soni lokola mwasi batiki bolumbu. Yango mpe ebaloli elongi, ebandi kolela. Mbindo ezali na elamba na yango. Banzembo ya mawa, mokapo ya yambo, molongo ya 5 kino 9. Yeremia azali kotalisa biso bitando ya bosolo mpe azali kobanga kosalela maloba ya kozokisa mitema te. Oyo azali kobenga bosoto mpe azali kozongela kuna mosika, ezali kotalisa eleko ya mwasi oyo akotaka na tango ya makila oyo na kati ya mibeko ezalaki kokomisa ye mbindo. Yeruzaleme azali kokokanisama lisusu na mwasi oyo balongoli bilamba, atondi soni mpo na bilamba na ye. Mpe ntango azali na bilamba, bazali komona bosoto na ye ndenge ezali kobebisa bilamba alati. Molongo ya 12 kino 14. Nakobi mosika. Bino bato bozali kolekela awa, botala ngai mpe bomona. Moto moko te si amona pasi ndenge ngai nazali komona. Yawe moto apesaki ngai yango tango kanda na ye engalaki. Wuta na likolo atindaki moto, ekoteli ngai tii na mikuwa. Atieli ngai motambo na nzela, akangi ngai mpe akweisi ngai. Akomisi ngai lokola moto basundola, nakomi kobelabela tango nyonso. Nkolo ayebi masumu na ngai nyonso, ye moko akangi yango na mapeka na ngai. Lokola nzete ya komemela mikumba. Nkolo asilisi makasi na ngai, apesi ngai na maboko ya banguna, nakoki kotelema lisusu na bango te. Banzembo ya mawa, mokapo ya yambo, molongo ya 12 kino 14. Bato ya lingomba bakolobela mingi bolingo ya Nzambe, mawa na ye mpe nguya na ye. Bakoki mpe kondima masolo ya sango malamu lokola mbotama ya kokamwa ya mwana Yezu mpe ndenge awuta na Nzambe. Na kombo na Yezu bakoteya kimia na mokili, kasi mbela oyo ya mai ezali te oyo Nzambe alingi kolobela bato na ye. Molongo ya 16 nakobi. Tina ya bokwei ya engumba mpe bomemami na bowumbu ya bato ya Yuda ezali bosangisi masumu ya bato na bosembo ya Nzambe. Yeremia azali kotia mondelo malamu tango engumba ezali kolobelama lokola moto ete, Nkolo azali sembo, pamba te nazalaki motomboki liboso ya mibeko na ye. Banzembo ya mawa, mokapo ya yambo, molongo ya 16. Bambela ya Yeremia ezali kaka na kanda mpe kimia. Azali kosakola na ngambo moko ete Yeruzaleme asali mabe mpe azali na etumbu mpo na mabe na ye, mpe na ngambo mosusu azali koloba ete Nkolo alingi bato na ye na bolingo ya seko. Tokomona yango na Yeremia 31 molongo ya 3. Mpo na kanda ya Nzambe, moto moko alobaki boye, Kanda ya Nzambe ezali na ntina mpo na mokili mobimba. Baboloko ezali mpo na malamu ya baoyo bazali na bosomi. Mboka oyo eyebi kopesa etumbu te ekosala makama, mpe Nzambe oyo azali kondima mabe azali malamu te. Soki naboyi malongi ya kanda ya Nzambe, nakokoma na mawa kati na mokili oyo. Kasi lakisa ngai ete ebonga na ye ezali na esika na yango, efandami na moto oyo azali na motema boboto, oyo azali kotala kaka bolingo azali na yango, na boye nakoyeba malamu ete azali kondima te oyo ya mabe, na yango ezali kobebisa, kopolisa, kotia mbindo mpe kopesa lisuma, kasi akosukisa yango na molongo ya makambo ya mabe ya somo mpo na oyo ezali ya likolo, ya bomengo mpe ya peto. Na bokeseni na oyo bato batangi mingi bazali koloba, mokili ekelama na Nzambe na nguya nyonso, oyo alingi bikelamu na ye mpe alingi ete alongola bango na mabe oyo bazali kosepela na yango. Bolingo na ye ezali mpe mpo na baoyo bazali kopesa ye mokongo. Kasi soki babongoli mitema te, akopesa bango etumbu ya makasi, pamba te azali mosantu mbala misato mpe azali sembo na bokokisi nyonso oyo azali kosala. Mokili mobimba na oyo nyonso ezali na kati na yango, mpe Satana ye moko, basengeli mokolo moko kondima bosembo ya Nzambe, oyo akoki kotika mabe bila kopesa ye etumbu. Tango baoyo basi bakoma bana na ye. bazali kozangela ye botosi. Azali bongo konyolosa bango atako na motema azali koyoka malamu te. Banzembo ya mawa, mokapo ya 3 molongo ya 33. Yeremia azali kolakisa biso polele ndenge Nkolo ayokaka na motema. Ntango azali kolela, Nzambe azali kolela. Ntango azali na mawa, Nzambe mpe azali na mawa. Ntango na bomoi na ngai nazali koyeba kososola oyo ezali koyela ngai te, ezali na ntina komikanisisa ete Nkolo ya mabele nyonso azali sembo na misala na ye nyonso. Nayebi te mpo na nini mawa ezali kozwa bato ya malamu, na ntango bato ya mabe bazali kozwa makama te, kasi nayebi kaka ete Nzambe azali sembo. Yeruzaleme, na lolenge ya moto, ezali kondima lisuma na ye mpe koloba, Yawe azali sembo, pamba te nazali motomboki ya mibeko na ye. Ezali kosala bino eloko te, O bino baoyo nyonso bozali koleka. Yeremia ayimaki-yimaki mpe alelaki, kasi ye moko kaka nde asalaki yango. Baoyo nyonso batikalaki bakimaki mpo na koluka naino esika ya kobombama. Ezali ya solo ete kati na nzembo moko baoyo bakimaki balobaki boye, Penepene na mai ya Babilona, tofandaki mpe tozalaki kolela na kokanisa Siona. Banzembo 137 molongo ya yambo. Kasi mpinzoli oyo ezali ya komema bango na mbongwana te, kasi mawa ya mosali mabe oyo akangami. Mpe kuna mosika, kati na nzembo oyo, tozali komona milelo oyo ezali kopesa nzela na baoyo balingi kofutisa banguna kasi bakokoka te. Yeremia azalaki na bosomi, bamemaki ye na bowumbu te, kasi azalaki kolela na kati ya bandako ya kokweya na Yeruzaleme, mpe mpinzoli na ye ezalaki kosangana na milinga ya boziki ya engumba oyo ezalaki komata o likolo. Yeremia ayebaki malamu-malamu ete ezalaki botomboki ya bato na ye nde ememaki likweya na yango, wana etindi ngai namituna, Nazali esika nini na masumu na ngai mpe kanda ya Nzambe mpo na ngai? Oyo etali ngai, ezali tango mosusu moto ya likambo kati ya bato ya mabota ya minene te, kasi koyeba yango to te nde ekolakisa epai na kozala mpo na seko. Bato boni bayebi ntina ya solo oyo Yezu akufelaki? Tango azalaki na ekulusu agangaki boye, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, mpo na nini otiki ngai? Banzembo 21 molongo ya yambo. Matayo 27 molongo ya 46. Moyembi ayanoli na motuna oyo tango azali koloba boye, Kasi ozali mosantu, oyo ofandaka na masanzoli ya Isalaele. Na Banzembo 22 molongo ya mine. Elingi koloba, osalaka boye pamba te ozali mosantu. Liwa ya Yezu ezalaki libaku te. Abakamaki mpo na lisumu na ngai mpe ya yo, pamba te tozali na etumbu ya liwa ya libela. Bipai nyonso bozali, ekoki kozala ete na tango na tango bozali komona na ekulusu to bozali koleka o liboso ya ekulusu, ezala kati na eklezia to na esika ya banzela ezali kokutana, ezali kotala bino. Yezu anyokwami ndenge moto mosusu anyokwama te, pamba te azalaki komema mikumba ya masumu ya mokili mobimba uta ebandeli kino suka na yango. Ezali bongo masumu mingi. Na tango moko boye, Nzambe Tata atikaki Nzambe Mwana mpe Bonzambe misato ezalaki ya kokabwana. Eloko moko ekoki koyokama te. Yezu. Atikamaki mpo ete Nzambe atika yo na ngai te. Lisumu ezali mabe mingi, pamba te ezali botombokeli Yawe. Yesu ayebisaki na bayekoli na ye ete akotinda Molimo Mosantu. Tango akoya, akolakisa mokili ete ezali kobunga mpo na lisumu, oyo ezali sembo mpe mpo na etumbu ya Nzambe. Mpo na lisumu, pamba te bazali kondimela ngai te. Yoane mokapo ya 16 molongo ya 8 kino 9. Bomoni, Nzambe azali na eyano mpo na mobomi, moyibi, moto ya lokuta mpe mpo na bato ya mabe koleka. Kasi azalaki na eyano te mpo na oyo azali kopesa mokongo na Mwana na ye Yezu Kristu. Lisumu oyo ezali na molongo ya masumu oyo elimbisamaka te. Ezali pasi moto azwa mokano sima ya kobanza mingi ete aboyi lobiko kati na Yezu Kristu. Mingi mingi bato bazali koloba boye mpo na likambo ewuti na motema na bango te, kasi na nzela ya mbeba. Bazali koboya kokanisa mpo na masumu na bango, mpo na etumbu oyo bakoki kokima te, mpe bazali koluka kobosana lolenge na bango ya molimo na kotala mingi misala na bango, masano, mpe bisengo to bomengo na bango. Bana ya Isalaele bakomaki na esika oyo bakokaki kozonga sima te kino Yawe ayebisi Yeremia boye, Atako soki Mose na Samuele batelemi o liboso na ngai mpo na kosambela mpo na bato oyo, nakoyokela bango mawa te. Yeremia 15 molongo ya yambo. Bato ya Yeruzaleme baboyaki Nzambe mpe bato mingi basalaki boye. Ndenge nini lisusu ozali kosala ezali na molongo ya masumu oyo ezalaki na bolimbisi te? Tala na bokuse maye towuti kolanda mokolo na lelo. Tika ete Nzambe na Lola oyo apesi biso ngonga malamu ya kopusa liboso na Ye, apambola baye banso balandi biso. Bouti kolanda mabongisi na nzela ya Biblia, moko ya malakisi ya Dr. Vernon McGee ya esika ya mosala to mpe minisitere Through the Bible. Ebimiseli ya Transworld Radio mpo na koluka koyeba komela biso na esika oyo. Radio Lango la Jiji, Uvira, RDC, quartier Rombe, nzela to mpe avenue Mwenga, nimero 13 to mpe 13. Okoki mpe kozwa biso na nzela ya singa to mpe telefone plus 24 39 93 16 51 73. Komela biso mpe na radio Sango Malamu, Kinshasa, RDC.